Nathalie grand frère nanga yaya tolelo tofiki wana ebisinga nayebi na ntezamba na biso so babimi boyelanga talipeka soso basekanga kaka to nakoti na shimi nayoki lokwa motema zuwa moi matinga total nandimi bayesinga mervesirelanga keltu nandi kuasiri nazosa ntango nasiri bongo nazoloba loba nga naza leki na yo te loba nga onitobotama na makila moto loba mwasi no ndaza ndeko na soki te tomona makambo eleka elingi lobani grand frère mpe azalaki su envoûtement ayebi su mwasi na ye elingi loba oyo elio na motu ntango tokende nafungoli porte nazwi grand nanga bana beshi zwa ntango nanga napia bola longolanga kuna bezonga aza posa grand nanga bezonga aza posa grand nanga kanga nakufa kabo akao nabela siniziti nakokufa kana malili ya kabo bakouple yo nzambe aponeza naza motalokute telo na bonisaki vraiment nasali bonte nyonso sinezali bakabwana ntango babuna mwasi ntango babete famille mwasi ntango eyoka ekomeli grand frère nanga ndongo posala nga ezalaki bo nanga problema tifani nzambe azwi vraiment ya mabe abongoli yango malamu kakola ni olatika yango moto yanga travaille na nzoto nano kakola yo latana ka yango moto ekomelo obstacle na vino makambo nalobaka eza jamais mpona obangisa mpona opesa bino makasi ya priere boyeba nini famille nini tobotani nango eza mpona famille na bino kenga lelo merveille internet mobi eyebi nga eza mpona famille na bino nga lelo nakomi mal vu par tout le monde à cause ya famille na bino bango mo balobaloba tozali biso mpe babotino te nalelaka baparent nanga batifani ata oki oraisonne mama otala bamama baninga bakota yakoma ntingana yakolela l'histoire so ozwi mobali mwa mabaku awa nazongi soki asima aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangana nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien bana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le nazarete lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kandelobi kolapie mapapu masope mafuta tokokesikana longo na nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Shalom chez vous, bienvenue dans le Seigneur, bonne fête de bonne année. Nous sommes déjà dans des fêtes, voilà, nous devons se réjouir dans le Seigneur comme nous dit la parole. Le Seigneur de la princesse de l'éternel, moment de famille dans vos maisons, dans cette émission de témoignage. Nous sommes avec notre bien-aimée Obotunaki, la sœur merveille. C'est elle mon invité du jour. Mais j'ai dédié ces cantiques que va nous balancer la régie à Papa Guy là-bas, là, depuis la feuille ici, Maman Lauriane, ainsi que les enfants. Pourquoi pas Maman Betty Kokelea, Maman Fouratabou, Papa Caïs, Papa Dio, aussi à ma sœur, à moi-même. Je t'aime bien, les cadres. Que le Seigneur te bénisse, aussi Marlène Bouy, petite sœur. God bless you. À tous ceux-là qui aiment les Nazaréens. J'ai dit à Alain Kiakala, Jiramokwa de nous balancer un élément. Et on se retrouve tout juste après. Régie à vous. Allez, katela, yambaloya taba pasteur bakokata
Aso malade, Eli. Ok, donc à Roland. Nazokatela nzambe losako na se siko. Nazokata losako siko kuna. Nalingi nakatela nzambe losako. Losako awa. On y va. Allez, katela. Allez, tozozonga siko, tozozonga. Tikela katela. Nazozonga, s'il vous plaît, tikatela. Yoka. Olingi lipal. Olingi kopot. Olingi mosala. Bona nini. Le jour où on a créé des ordres qui sont le jour où mon grand frère n'a pas poste bien à Périnco. Bazobonga le point me dit mais tous les grands frères il y a tous les autres filles et si naebi non tezamba na biso so babimi boy la matali peka so basekanga to na koti na shimo na yoki lokwa mutema zuwa moye matinga nabi po nini on batikanga on na kingelela bango ndako bango bazwa nzela babimi wa kotala lobam yaza mobali na ngati on a ndeko na nga propre ezateke odi akosanisa ndeko na nga propre total nandimi wayesinga me enfe sirelenga keltu nandi kwasiri nazosa ntango nasiri bongo nazoloba loba nga naza leki na yo te loba nga oni tobotamana makila moto loba mwasino nde aza ndeko na shoki te tomona makambo ole nasiri ketch bien grand frère bongani mpe bien abimi libanda azwi ketch ala daboye envoutimi latie napesa bima na mwasine makanisi mamona ebaluki mais en vrai bongama tozobi nayoki eser mona koti na chambre nasukoli kuti napaseka makolo na bongosi lona mwasi ekamosi muze depuis quand le jour anniversaire na biso ya couple na biso tomona na merveille elingi elobani grand frère mpe azalaki su envoûtement ayebi biso mwasi na ye elingi eloba oyo eyeli na motu tosi nzemela toke na mtv tofandi ezalaki bamikolo mpo tokee na rentre apesanga baconseil soki classe tanga na lingoli okini mpona okoma azopesanga baconseil kuna basible oyo babanoki ya lupango bake badiabolize mwasi ozomofungola miso te lekino semekinoki obima na mobali no le jour anniversaire no sokuta onga na nga natomboka mabe mosusu soki nga kaka lelo akangisi bisaki na kaka mosusu motu namutaya na badomiasi na ye towuti mpe esika toyaki tokiti na moto tokoti na ndako grand fois pesinga mbongo nalamba spageti na kwisi nabimi eki nasombi spageti na kwisi naye nalambi ezolekela mwasi na place moyadi te apesa mwasi na mbongo alamba nyonso tokomi kosinteresse trop na ngai na mati olamba na nde olamba mwasi ne atuni yadi atuni mwasi na ye nini yango ovandi bovimbani boye mwasi akatani mobali ngai ozotunanga tuna mwasi no ozana tuna ndeko no aza na cuisine otunanga notunanga elekeli mobali yo depuis okomi komakinga depuis okomi omakinga avutimi ekotaka te koti bitumba obendango siko na cuisine akomi otala bona bi bokoki ozokisana te
bozo buna ka bitumba pamba beza su bitumba koma osele ke bozindelo wana zo bilo tena lo baboy sikona kata kuzina wala mangu ba yo kate ino bo buna ka bitumba koma ojelo kuchubimo wana nda bitumba mama bitumba koma bazelo bachuba mutu Matifani bitumba siko des grands frères dans la zaki sportif des gars obeta moi c'est le quoi mon ngalo ba to ba qui c'est ce qu'on a eu qui c'est so na so tindi qui était des tiga ce qui a pesé mon so so telinga même si des tiga tela kaka aza moi sinayo ce qui a pesé kala etene qui mo fine so telinga c'est des fana non je le manger au mieux je vais chez accompagner dans mon envoûtement la carte Amélie. Envoûtement c'est quoi? Envoûtement exemple. Bon c'est elle mon pépé moi est bien enterré sur la gaz. C'est ça qu'on appelle envoûtement. L'envoûtement mais qui n'a pas si grand frère Amélie. Quand Amélie le quoi va tomber le milieu. Lundi mon style bana frappe carte mon style bien bas. On va la côté, moi parents na bango ba conseiller ba mwana moi c'est ça moi ce que na minute qui na na la kuna mobano kande kita on va balvandi na bosa ni kutakene kolala maana deja tokene na fungoli porte atili kinga aketi na chambre toki bombala kangele porte atoki bombala kangele porte abi bon encore il y a n'importe qui n'a la navire nani na couloir alali on a la chambre ba ebisina je filer oyo no kangai filer on ni drap qui nous a filer qui no kangai mativani diable ko bomo nyoso de ba 6e sens si jamais le moi na njoto mo tant que na fumoli porte na je grand nanga bana beje joie donc on a pire voilà longo langa pina mais on a za posa grana c'est quand on a kufa kabo encore on a la sinusite na kufa kana mali ya kabo donc grand frère ayoki bongo alibimeda sitengo zeli banda makanise yo yayi nende sitengo zeli banda zulukani maman telemi maman fumole les portes à produire Nathan balamuki matifani lokola tete bato babundaki. Soit envoûtement au tchaka na bato. On va dire qu'on va au talo ba msupe ba se retrouver à makambo zola. Envoûtement au tchaka ba seconde ya ba minute pour ba kesi sila ke. Bako eza lokwa dose par dose. Dose mususu kotozala yo lukila kama mutulikambo envoûtement moko ya créer muka. Ya bitumande zala ya ton. Ba créer envoûtement moko pona kama mutasala mutana mabe. Ezala ya temps il y a kolukela pe mutu makambo bakokocha envoûtement moko créer ba problème wana ne ko lukela de délivrance mais envoûtement ya kobunda et si là parce que quand kande ki de envoûtement pe long ils avons ça va merci tozo koba toujours zonga à côté moi siné na dame tant à côté moi siné na chambre. Attends, la mukabe matifani. Le quoi la côte bat soit la quitter. Est-ce que na bazala qui n'a comme le bela? Bato mwanda ou dans le bit. Matifani oh moi bakanda et l'autre côté. Oh baba satana aza confi. Na vani sur comme le bela ah c'est la ponde. Ba couple on zamba poneza. Ah nous telo na bon ça que vraiment c'est le bon terre yo souci des bakabona tant babule moi c'était on ba bête famille moi c'était on yoka et comme les grands frères na ngandongo pour ça les akibo na ngobima tifani nzamba vraiment ya mabe a bon le mala moi tifani et le côté tracité ce que wapataki mesa aki kana même stana ki asombi mesa zone ici o bapataki babazo senda kuna bango ndenge zalaki na tuni mwana engagement ndenge abi onyoso nsade sema mfutima ah nazo ngalobi
na toni nde na bitenga pe na toni ngozo za deuxième envoûtement asa timbela ke yom to salibo eza le quoi bilomo ezala na mutu ozo sentir que mutu mutasala menza bala kishote mais ozo sentir on a makisi on nous on sa deuxième envoûtement na zoni si matama lobi bongo ba voisin na biso ba seki non ki soni na kimi bongo na koti na chambre to na koti na chambre na bandi kole grand frère na na bulinga ko mona na même miste pe mwana soka oh na bana so lingo shini gambo banda kali bosoni na maya misna tena mliboko na litama nyoso to senga opio na bandi manje vani kolela vraiment ozali la po mutayo ko mudango pe atimelio depuis na banda ki bolela na chambre lela ka mataka ya kitaka mudo comprendre na bimna bien comme ala na chambre quand tina bima na salonel manje vani na zolela loko batu bazate loko batu bazate manelej abima atalinga yo Luca délivrance. Luca délivrance. Luca délivrance. Grand frère, à ça, il y a 21 jours, il y a motivé. 21 jours, il y a mal, et ça, il y a un mon collègue, il y a aussi coco d'année, la maille et coquille. Ok. Tant que nous sommes là, grande sœur, 5 ans, on a dû soit bien, on a tué le bombaché. Alors, Nazoya, Bobo, Mama, Nazoya. Ya déjà tuni nga muna lamba ko zo tuna ngana bongama benga moto alambaka oyebisa incompréhension forme ko compréhension bandi non ko swana yana li bandi ko swana na téléphone si grand frère qui moto mystère benga mosi bongama Bénédicte ayi ya benepe to a comment ça va 18h to kepe to juillet to zoya moi Tiffany na bandi ko betila ya ba esen asene lekila ya biso azamu no pande kona ngamo abanda ko finga mosa grand abanda kolobela ana kolobela skata malobela ngana zoka kitoko bete kaka habite no bete teto lukalika mne bien paswani si to fan anemela ngabila Ici, je te chemise mon corps au PC. Pour ne ça la motion de route musiko ilinga kanga moko imikimanga moko ata moko fani na ndaku na zo mo la mo o sala mo symbole et sala na kopesa na yetika bon ayozwa plein na ya colon eza colon koto robe na mwezi ya pasuka na bala tona colon ya fila bayoza kolona basinga nerveuse kolona pesa na neige na jipe kolona nake une descend na neige ACP les belles ça ya yeli loko amoni vraiment chance tant on a balu qui na simana na bikola wana e bana ko travailler jour et nuit nzo tene tant nyo photo zola tango kolana na travail na balu na côté na jambe atuni au PCNEPS on a apprécié na baruki na sima na gomo ile ya kola ka kola no latika on na travailler na nzoto na ka kola yo la na ka on te ko melo obstacle na vino ka kola na on te ko melo blocage na vino vraiment na apprécié kola na côté la chambre la tant na lali et là on te que na pombo na zo mona bitumba de camp bitumba vraiment la mise prophétique la mise de dogi ni mise de dogi de mutalala non azo ba rêve parce que nazo mona de camp bitumba koto montu balati ba kitenga rouge koto ba FARDC ba de kitenga rouge bazo frotter ba FARDC bitumba na surtout que grande ça na doit na olotini na tala na loti boy ndoto ngai banisi na abi c'est loti zaka ndoto na lali leo lota na zo tambola na nzela singa kendo boto la fiwa na mwana mena mona kelo nya mbeko na ngana la kinete
ayebisi nga tobotola fia na bana mibale aza nango nake inde na botoli bango bana mapasi bazalaki na ndozo maman grande sœur na nga na nsima bombe merveille zanga ye ozongiselanga bana donc na baluki miso yango transformé abosani ke elongi na ye baéchange azoyeba sunga te oyebi o eza merveille te nazozwika bana nde nazokende nango nazokende tona nabwaka bana nde na mai nasutuki lisusu adi nazosotasoni sikoya ndoto ana onga na moni na betele te nasete naosalisa bacauchemar nini ndeko yo mpo ozalaki na nga neti ngai ozobomba ozogarde sur le temps qui est oluka badelivrance ya bavie ozomona trop peut-être ozalaka nango ya inconscience batravail ya conscience nomi bate sur le temps qui est oluka repentance na bavie mpo na ngai naokaka solution bayaya na ngai balukilaka nga solution à travers numéro oyo elukilanga mpe vie 089 99 27 616 ceux qui ont un poste de délivrance benga numéro oyo zamba pasteur Timothée azala nzambe na yo. Merci beaucoup pour la lelo c'est à merveille azoka très bien au nom de Jésus santé neza vraiment formidable de nous kazana moi c'est mais on va continuer hein ouais. Voilà pour continuer à Nicolas et Koya parce que Kinshasa grippe pour les obéta un peu partout voilà ça na bonne santé biso ba nzambe to déclarer au nom de Jésus vraiment à ça l'effort pour que apesa le mieux pour qu'on perception na mokola lelo tout ce qu'on a branché pour na ba émission etikali ba bonne fête na bino surtout c'est en merveille bandi ko ba fêter ndengeni fête na kimia na promenade elo mo pina lina loba ezaki avant na bengi grand frère là na souhaité mais on va le bien olingi osamusa biso déjà pas Tiffany nini lisusu naesekeli otenamaki le jour nazonga na plateau nosimbe bolimisi ya dide elimbisanga nakaleki na yo nabi nasambwisa bango pa Tiffany nzamba lola alimbisanga ezakinga te limbisanga ezongisanga so na motema esika natouchaki bapoint moko ifale pas naloba ngo boye na media limbisanga ye ezongisa ta un peu d'amour na motema no envers ngai napesi bandeko na ngai nyonso tombote mama Fanny Bercia Joël frère Aaron Masila frère na ngai nyonso mati Fanny na bosani jamais mati Fanny bonne année osambwisa to sambwisa sata banga nesambwisa ye na regrette mati Fanny enzo na lopeni na motina na binga ye susi kaka bandeko nyonso tuyamana nyonso ndeko na ndeko allo nakozo nini yozela kaka sikosiko nga nayo basusi namekanani osiba namekamativani na regrette nabengaki poa nini nabengaki poa na kati ntango naokika bongo na kati ayo rapelinga naoyambe lisuki nabaki so nalekani naosenga couple na bino bolimbisanga naosenga kobana na Tony, Didier, Joël, Bénédicte, Fanny, Merveille, nanga moko pe na misalaki mabe bolimbisanga. Bible lobi soki oyebi ko pardonner te ye pa olimbisa ba péché monte. Peut-être yo moni na mabe oyo monde ténèbres esali sa na conscience te ozaki elenge eleki kutunga na salaki na bolingo nzambe na sengi bi yo bolimbisi bazongisa mabe na mabe te. Soki bo abandonner ngai lelo nalina zonga leki nalingi souhaité koloba kombo ya ko abandonner est-ce que natangi yango nalina zonga leki na kati ya famille bolemisanga vraiment bolemisanga donc ozonga leki ozonga ba droit na yo bazwa soin na yo ba continuer étude na yo batangisa yo soki bakozwa gloire à Dieu mais mon relation est bien na réalisé que l'homme comme Tiffany donc qui passe na famille tinde kumpamate mutakolisina yande kubande kula mtu bakolisina ba Didier wa sombelo lamba wa kofude lo tranche wana tranche na raisonner na bi bazo mériter pe na singa bombola bazo mériter ya ko boire ko abandonner nga melo no singa
bozongisa eza destiné ya motu elekana babe mpona ekoma boye nyonso tete nzambe akoki ozala yango vraki mbaa moko boyebi teke aza nzambe alekisa motu na eta mpo mpona aprendre bino conscience ke boyebake diable azopere makasi na famille makambo nalobaka eza jamais mpona obangisa mpona opesa bino makasi ya priere boyeba nini famille nini tobotani nango eza mpona famille na bino kenga lelo merveille internet mobi eyebi nga eza mpona famille na bino nga lelo nakomi mal vu par tout le monde à cause ya famille na bino so nabotama na famille na bino te me nga lelo naza boye te naosenga vraiment bolimbisa ngai oyo bandeko nabeta mabako kama ata mama alingi ope ainitien mpe alimbisa mati fani ye moto asenganga bolimbisi nokenga naosenga bolimbisi ane ya sika tokotana makambo ya sika eza teke yoko to elongi boye okoto elongi boye nyonso to tozorepare babouche nyonso to po ezalaki mo ya kotengama na permanence na bandeko na ngai balimbisanga tellement nalimbisanga pourquoi mati fani bible elobi toyebi arrive à Christ te so elelo atalike ngai na famille na ngai toza na biso bio te nga na ina bango bien bango mutu bayinanga eza nango choix te okoki korepare moi de esopani déjà moi esopani na kabo bozwa boloko ntango to boloko ntango ekoma dia salité te bolimbisanga surtout moto nazwa insiste ya didie lingala katilaki nga mati fani yango ebelisinga bo nazokoka te so narevi nabi enga merveille onyango etindaki nga nabenga ye baninga koto muke quartier parce que nabi tina nzambe topesanga famille me famille nanga moko mwati famille bayebisanga eloko moko merveille le jour oyo kaka posa biso moto aotinda azali nala baparent papa ti moto aza matantina matanga aza bafrère aro eza babino bozali mais mes propres oyo bamona souffrance nanga bazomérite mpe un jour nasinga bambolimbisi na caméra. Voilà, merci. Et Alisumte aux amours en Nzambe, église est une d'abat koinate, église est une d'abat lingana. Je ne crois pas que papa Timotate a kayo ina libotana non. Donc yo sali pardon, yo sengi pardon. Et puis na la mingi senga ka pardon na émission na yo. Ko biso petro senga ya Didier alimbisa. Donc libota mobimba balimbisa. Oyo eza lelo eza ngolobi kolo mutu ayebi. Nini ezaka lobi na biso to pe ezaka lelo na biso donc bazo sambisa yo te particulièrement to que leki nazali kam na yo ndazo loba non ezaki azo sambisa satana alors tant sambisa satana utilizaki pour na nuire batu abebisa via batu ya na kacha libota boma bandeko msusu to pe ensorceler bandeko msusu to pe nuire pe ba vie ya bandeko msusu alors lelo yekat na bonzambe asi abongwani tant abongwani kati na yelo ezaka pardon alors o mingi so na comprendre que na zo singa affection ana kati na permanence à mon frère Aaron maman banga yeko zoyer à mon frère Aaron chérie na yeko zoyer à mon frère baby père qui est frère Dieu merci frère Dieu merci batindele mo eloko ye à mon frère nani soso frère Rabi pe ba bengi na moi papa na bango na mama bango sœur wana boya kine lobi nani sœur Chrissy pe au moins esala ye moi meke aya na menga pe Didier pe po ba yiba ki ngapi na famille na uta na nzetete mais tanga bengi ba kuta na libende akuta bena libende ya Didier repousser ya Didier zone sa monter masima obila na okasangwa Didier na okapusa na mona ya ana boma eza Mwanda ngam konspira na ofuta biye papa tepa Didi ayambanga mati vani ayambo na mwasi kumeko na Nadesh ngapi amkomso est-ce que ayambanga penza bien asa mwana nzambe ko yamba yo po motemo na yo kaka ndingo ba ki ya Didier obike na kombo ka nekinda sango ya Didier surtout lo la sepela bana non na yambuka zana Munzi en tout cas ya Didier ngomsunga pe na yana na tala bino na madame pona tolendisa na dans le Seigneur a mérité à supporter ba bêtises nous surtout
azonsana kaka omleki parce que tant azongi olinga sala neti ni po ebaki azongisi matifani classe natangi yango lunzimba azwanga charge eza te ke kozongisanga soki bakoreconnaitre ke ntoleki na biso aliaka wana gloire adi mais état de santé alors na minute oyo 3 bandeko na misato dia bazongisinga komo bengo batinimo quelque chose non. Bercy ya Joël na Fanny. Joël ya Lubumbashi. Ya Lubumbashi Bercy ya Lubumbashi na Fanny pour azaki. Na Fanny albana ngai wana. Fanny tatu abandu yango. Ngalo na pepe na bela kaya ngalo Fanny abetanga. Na comprendre que apercevoir ma maman parce que bato na ba vivre ngasko bazo mona ngasomo. Mati Fanny lingalo ya didia katela pingai. So na Fanny kanga mona na maboko. Yelo no mutinda kinga mi kredi na wana bomba mwata tina pino kubenga tina benga na ngaye Matifani soki kamera zaki linga mona nde minute ko tina chasser o bimine sikozo mitala na permanence kuna ko tina chasser o bimina chasser Matifani za mutema za briquete za mutema yo capaz briquete ko ne sentir douleur ata papa osala na ye mais moko bandeko papa aza papa na nga spirituel akoma na nga physique mais moko mo visite bandeko esalaka poa Matifani nalobaka nga merveille lelo ntina koma mal vie nalopa pourquoi moto amona ndeko na nga zali mal vie na esika nazalaka okoma mal vie na église oui frère aza témoin mal vie neti na nde nini leo sanza na to Matifani nakanaki te mais yende soka niveau na longo kuna famille babandona yo oya olia tata no lia mama na yo mutu okanaka kofingo te na vie à cause ya absence abayaya na yo nayebisa frère le mon frère omoni basakana te pourquoi bamona so basali boye mama na bino koyela bango elulu nga bafina batiola pas soki ya kimia atomboka nete mais est-ce que bayebi ki yo ya na aza mbongo na machine Matifani l'humilité pratique la gloire bayebi ki ya Didia sala na ni place no benga ni Perenco mais Matifani le baka mukolo bakoyeba identité na nga peut-être bangumba melo baguma menanga te me balukela nga mo ba respect wenda mutikala baba mama pianga nyonso tu cause na bango na komo le leso na kutana grande sœur ma famille nyonso tu boy na kondana bino petinga pe na za mabe pona soki solution elukama ki bien avant mais toki na boy Matifani okomona za ba image comment je suis mal vie l'église Nicolas Zambi l'église kaso belo babenga vala baka Matifani ongana lekani nango eza vala bakate meza liwa nande nini Matifani na lekani na tamoko kolela te eza marqué na vie nanga bona utikala suko bosana te ya nini Matifani na finga maka jour et nuit kola ko Nzambe comment Nzambe bana likolo zo finga mapona l'église la permanence non teza lipango famille na église église ekototala eta ezonga na considération na souci Matifani moto azofinga vis-à-vis boy zamba bukinga Matifani moto atelemi bazofinga yo tango zaki ne moto atelemi azofinga osande Matifani obetanga kolimba otokobaluka na obetanga na ozongoka okompani na obeti na oyaka chiko vraiment katinga kimoki na tiki mais comme no alo na le pango sans valeur ba ofinga pe bazofinga yo na jeton wazonga jeton nyonso tuana na supporter na comprendre que Bible le bas jamais roi bima sans une histoire jamais héros so comme on roi bima na mokili sans une histoire à zéro mon nyonso tu bon na Nzambe élevé fani okona akemba peut-être le beaucoup tout là et bon pasteur Timothée papa le aide sang le remoko na la qui sa Nzambe na la qui sa comment défendre dans le monde satanique na la qui sa corbo likambo ko lelo kemba na prière papa ba finyo ngabe ba finga papa ba tout soin sang bi wana ko désert mon kier
Nga ina yote ya bazo mama mabanga. Papa abikemba na prière. Nga devani passe pourquoi? Nga bamona bando. Même si vous voyez bien ndi wona ngate. Na wapeso pe boyambe limo bona bo fani sanga fika a. Donc c'est long quand on a qui n'a pas Didi, on permet à qui n'a pas Didi. Moi Tiffany za posa motema na yo, jamais na kokyoka na deuxième. Soko kokende problème pété. Nzambe kaka suna biso. Prochainement na zaki na Matadi Mayo na travail kuna. Na kein hôtel la route na motema moko kende ti mwana motema moko bakolana na bashitsi. Mabi jamais avec le temps. On a travaillé na Matadi Mayo. Nini? Témoignage. Ah, bano ke témoigner kuna. So na tuni so neti lelo mutamona ni ke abala na yo. Na ndio ozoba ke ozomona makam na permanence. Mutuma bina papa Timothée, maman Tiffany, ndali na bala merveille, na longola na permanence. Pour classe possible hein. Ma Tiffany le gozo le baiser le quoi le bel ensemble. Tant que Vani le bandi le frère rejoindre bisama ya mwana. Ma Tiffany mutema. Dans la lobelo bino boloba ki dans la police hein. Si quoi là vous de le bac on caché jusqu'au émission na kamera. Ngana mona mosako lite. Lobana. Betana. Si quoi na raisonnable ensemble jusqu'à quand on va na kana permanence. Tout le monde a mort na la Christine qui la nana. Si quoi na mi tu na imaginer quand sauf à niveau na tie kana na tie boy yo yo keno kusila mbitu na zotala ndenge na zalaki sikonzambe Matifani nzamba lugula nzamba sali la ngangolo 2022 nazo prier nzambe alongola ngai nakani na ko sala mission de parce que o raisonner na ko mobile na tension raisonner vite o raisonner ko tozo bela o lo bande tinini muto comprendre hôtel ba périmètre hôtel Seigneur sali la ngai na ndingo mona ba comme ça ko zanga yo hein. Nende Comme ma quantité comme les communautés. Moi tu fais ma quantité na moi za nzambeti. Na koki ko kanisa oza ma kanisa ko na ibiti. OK. Voilà tani ko kisa. So tango kanisa nyonso boye mo vanda pe mama miso etango o raisonna nini o raisonna ba parents na yo o raisonna ka ba yana yo o raisonna ka ba situation vie na yo o raisonna nini o lelisa ko mingi. Mativani so peno vandi pe elo ni pene lelisa ko mingi. Elo et puis avant de me passer ça que omoni maman abandonné à moi n'était. Quelques sont Nesali Mabu a toujours pris. Mendeko a prêt à relâcher naï. Na le bakanga si j'étais avec mes parents mais na comment il était ôté. Malgré balu qui la solution bien avant. Mativani na le baka ndeko sali langa avec le mythe. Oko aider nga pour un temps. Ni grand frère na swazaki maman. Na pasi anga mona na permanence. Tandis qu'ana muninga ni mwana. Bango balo tout ça biso pe babotinote na lelaka ba parents nanga. Mativani ata oki raisonner ah maman hôtel ba maman baninga ba kota. Bazotu na ta santé Mativani soit kanga na mutema. Lelo gloire à Dieu parce que na kanaka mote na vie. Cette petite décision moko onga na ko bota malavi na kana kenga so na bota mina vile kala boy nga ko na yete mais exactement les mais pas ça zappé un jour ba passe on a la moni bana ba mona wote caméra là qui cette sert mais en réalité yangote et ça passe pas si fait. Ah, c'est lui qui est assis sur les trônes et à l'agneau. Sois louange, l'honneur, la gloire et la force. Tajana et les quatre êtres vivants
disait, Amen, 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 oh, Amen, Alléluia, Amen, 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 Alléluia, Amen, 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 Amen. Ce qui l'ont dit, c'est l'ongolo mobile na vie. Olingo zo mobile aux Alandeni. Nalobaka nyonso na vie mobile. Mobile anene azana vie de prière. Azana crainte de Dieu. Azana don prophétique. Azapena don prophétique. Pas monaka, monelaka yo. Normalement on azana don prophétique. Yo moko. Nalukaka pour ya ministère. Naotikala le même temps côté mon bonjour pe na koma le kwa bifungulisa église. Noti ya bato. Soki ozwi mutu moko ya compréhension azala défaite pour le ministère na. Sozo mobile mo boya mabako. Aussi kapé mwanda deuxième avec kakolela. Et comment tu vas kolela l'histoire. Sozo mobile mo mabako. Et awa lezo soka sima. Alors na ba combat oyo wuchi na ozolingo nzambe soka opesa kwa mobile. Eza mobile oyo ayebi nzambe apena don prophétique eza oyo senga nzambe Azana crainte de Dieu. Olingo mingi pa longo ba blessures intérieures hein. Matifani l'amour supporte tout. Bolingo était la jamais que des mutasalaki. Bolingo kangamiso. Botam bosole ko sote ko tam bosole na frère on banda. O ba frère on ba ni yo lo ba ni. Ah ouais, mais c'est qui n'a celle là Zambie nani Zambie Ibala nito. te tano spinana c'est yo te molinga na ko te molinga singa sale nani peut-être oyo zomona oyo Nzambe moye bini nazo préparer pour nous antivani nazo singa secours Nzambe na makasi na moko na kokate. Eloko ezango ezani affection. Eloko ezango na motema ezani affection. Oui. Affection ezate. Papa na ya molimo pia affection na. Eza kokate. Ah, Matifani na mona. Na vérité que na va pas mourir. Kota la baninga na ngai. La permanence. Ne ba vivre. Na mitu na kana mérité ni. On a commencé à ni na mérité. Et comment beli ça? Alors puis celui qui sonde le cœur il pose mon témoin à tel nom mon idée. Un jour non. Merci beaucoup. Que le Seigneur vous bénisse. Je manque le mot, ça fait mal. Trop comme la haute, moi comme les athées. Biso bato, maman tika biso na baja mukia to yiba souffrance oyo. Ya uzanga maman et comme la biso po aso maman na ngazaki. Miloko ngako mate. Soki papa na ngazaki miloko ngako mate. Ezali soki le la lobby parfois a fongoli motema. Alors ezala te que eloko comme na retard to ba ezaki nini. Tu vois a fongoli motema na ye. Et quant à vous, vous avez ma prière. Bobenga kapé so bobenga papa Timothée. Vous passez à passer pépino, c'est un merveille, vous consoler cahier pour fortifier sous davantage na ndela na ponika na bonzambe. Sinon vous savez le diable est menteur. L'autre frère baby azé sur la permanence te frère baby azongeli na ye vinaye frère baby je peux dire la kolobaki a pengui na ye tu vois un peu pour la nini pour la makambo lokola ya boyi ba isaki biso azongi alongwe na permanence était alongwe na permanence alors selon be ko
misusu ekosala na kosepa ye mon papa Timothée lobela bino parce que nga naza na habilité ya kolobela yango te boye mpona frère baby esenga totia bango na baprière. J'ai vraiment mal eza parce que naza na makoki wana te. Si j'avais ces makoki j'allais faire quelque chose. Nzambe alola sunga biso soutenir biso mpona bacharge lokola ya boye epesameli biso melo na koyebi biso Yesu Masiya aza na bomoi. Bakola na pasi balia na pasi bakoma pe bato. Papa te mutakolisaka mutu, mama te mutakolisaka mutu ya Nzambe. Namona mama bomi mwana na ye, papa bomi mwana na ye, mais Yesu Masiya oyo vandisi na motema aboma vi na ote abongisa vi na ye. Kangama na ye bayo nyonso ozolula lelo baleka peka na bavio na bapermanence biso nyonso toleka kuna biso nyonso mpe tozalaki bato babenga biso mpe lobi baorpheline. Otali boye mama aza te, otali boye moto akopesa conseil aza te, mais Yesu nde mama, Yesu nde papa. Zwa makasi tokosola na suka mission. Ciao. Aza mwana moto te po akosa ngai, abongwani pete po awangata. Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ebana kitoko koma mokondima, atako babakolaki mafuta na mosakolima. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien, lipamboli oyo monanaka tembeni mama kantelobi. Koleke mapapu masopi mafuta tokokisi ana olongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aza mwana moto te po akosa ngai, abongwani pe